Beauté, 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 beauté. Bah, gros bisous, bah, bonjour, bonjour, bonsoir, ma madame Bignon, surtout, il y a la ligne, ma voulu tuer. Panga, bah, bino, na ko se présenter, na ba, ona, no, ba, ebingate, na bino, na combo, ya la ligne, la japonaise. Moi, ça m'entend, aboya, na ye polémique, toujours, quand les cartes, zo, sola, kama, sola, on est, zo, tambola. Balobi koloba mingi mbanga pasi ba gros bisous na balangi nyonso tu oyo basabuna na kati ya lalini mavili ya tiwi nzambe alola apambola moko na moko apambola na bandeko oyo nyonso tu balingi nga na kati ya ndako na bango nzambe apambola mpenza moto nyonso tu oyo azozwa ata na ye ya koyoka nga nzambe apambola epe merci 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 mingi na baoyo yanga baoyo mpena balinga ngai na bosolo na kati pene ya katimini bagros bisous na bafani na nga nyonso tu na bayaya na nga na bamama na bapapa bagros bisous na bino nyonso naoka na osenga na bino toujours bopesa banga ba bino chance bopesa nga mpenza chance nameka kopusa na susu pembeni na bino mpona kokabola mpe mpona koloba eloko oyo tozomona bien te yango toza naka mpona kolobela oyo tozomona mpenza eza ya bien te tokolobaka eza ya bien te eloko oyo ya bien babongisa yango parceke mpo eza ya bien mpo eza ya yo eza bien fo kobongisa yango oyo eza bien te tokolongola yango mpo te eza eloko ya mabe tokobwaka yango mpe tokotia yango mosika na biso wana lisolo kaka yango kaka tozoyela mpe yango kaka tozolobela ntango nyonso balobi mwana oyo alelaka pamba pa maseke eza eloko moko ezotungisa ye mama okokomprendre ke mwana nga alingi nini eloko nini ezotungisa mwana na nga okoyeba mbala moko ke eza ka lokola ngai oyo la ligne la japonaise yango aye kolobela mpe yango azokotalisa eloko oyo eswaka biso mingi ntango mosusu eza na moto mosusu azali na fasa kolobela yango te aza na ye na moye mosusu akoki kobimisa yango te opportunité ezali kaka moko contacte ngai pesanga lisolo na yo loba na ngai eloko oyo lingi ozomona ezonéglige ezotungisa place ozali benga ngai mbala moko direct na koloba eloko oyo nini ezotungisa yo nakobanga te komitungisa te numero na ngai eza wana contacte nga liyebisanga eloko nini oyo olingi koloba na nga mpona sala nyonso tu oyo osenga nga je suis d'accord naza wana mpona kopartage yango mpe mpona kosalela yango voilà lisolo na biso lelo ezali ke impolitesse na kati église impolitesse nalonga nano manette s'il te plaît impolitesse na kati église yango tozolobela impolitesse eza makasi na kati église okomona mama diak paster apesa yo place zala na bandi na yo na kati église zala na bandi no mama paster zala na bandi na yo mama diakone zala na bandi na yo mama protocole zala na bandi na yo mais lelo tokomomona ke église ekomi lokola lisanga lokola réunion lokola muziki tokomona église surtout nazolobela mingi majorité na l'église oyo biso mosusu bandeko oyo tosika tokenda oyo toloba monoko moko mingi okomona oyo kuna aza na kwe na ye oyo kuna aza na kwe na ye boyokani ya malonga vraimen na kati église eza te eloko nga nazokolobela oyo ezosala vraiment bandeko mpasi lisolo oyo na bandeki koyeba ngo eza na ndeko apesaki nga lobi na nga lobela na likambo oyo ya baeglise oyo totutami mingi osizaki tolobelaki mingi bapaster bazobunga nzela bapaster bazosala busoto bapaster tolobeli teke bapaster nyonso me balobaki mbuma mabe mbuma oyo eza ya kopola ebebisaka mpe etufaka mpe bambuma misusu tozolobela kaka bajara bamangomba oyo ezotambola malamu te tozolobela jara bamangomba oyo ezokende bien te na bamama paster na bamama diaconese na bamama oyo baprotocole bandeko na biso basalaka mosala ya kiprotocole kimpolitesse eza makasi na kati église paster azoloba eloko te kimpolitesse eza makasi paster azoloba eloko te bareponse ya mabe ezobima na kati église paster azoloba eloko te mais soki oyoki kaka mwa discussion moko ya moke ebimi bango nyonso batelemi okanisa bango nde baza bien ondeye bango nde baza basali basaint minzoka eza bongo te omona protocole azomanke mama diaconese paster aloba eloko te bareponse ya sec bareponse mwa ya salite ya bizarre paster azoloba eloko te okomona nani mama paster azorépondre
maman diaconesse mabe okomona maman pasteur azo répondre protocole mabe mais maman pasteur ozo lobelo côté po mutu tokende na mutu ya ten mutu ya train ezana no yo papa mutu ya train ezana no yo ndi mutu koyeba ni façon nini ya ko encadrer bango façon ni okokoyi koloba na bango po na église ezala be po ekende malamu na bato o bazoya na kati etonga na yo papa soko yeba katenga na zoye biso papa pasteur boza na musala ebele ndeka bozaka na misala ya koteyaka boza pe na musala mosusu pe pe bovandisi pe bango nyonso ovandisi bamama ovandisi pe bata protocole ovandisi pe surtout ba église pe ezalaka bato ebele makambo ebele lekaka kuna omona mama pasteur azokatela mama diaconesse réponse moko ya seki basepeli te omona mikolo ebele balobani te mais papa ayebi yango te omona mpe papa na kati ya ndako ayebi mais asalisa mpe loko eloko eza te omona mpe zwi bambula mama pasteur na mama diaconesse balobana te protocole na mama diaconesse balobana te protocole na mama pasteur balobana te eza mabe mama diaconesse to tellement awumela na église mosali komaka pasteur soki ka pasteur alobi likambo réponse direct lokwa kutu mwana na ye okanisa kutu mobali na ye oyo kaka awutaki nde na ndako nda ye na ye place wana c'est faux eza mabe respecter pasteur parce que ndenge ozozwa mobali na yo ndenge mpe ozozwa papa ntango ozobenge déjà papa ntango ozozwa ye deja papa pasteur c'est-à-dire ozorespecte ozotia na place na yo ya kipapa ozotia na place na ye ya ndenge oyo ndenge oboti bana no ya mibali ndenge oboti bana na yo ndenge oboti pardon ndenge oza na mobali no na ndako respecte mobali ya moninga respecte mama moninga diaconesse bobenga wana ba diaconesse na papa soki papa diaconesse soki diaconesse nini na koloba wana alobi kana sangisi bino nyonso bocomprendre nga bose respecte na bakati ya l'église esika oyo bozosala misala yeba langage nini réponse nini oyo kopesa motu ata bozosala mosala moko même ata na âge aza na bana mpe okomwa mpe lokwa baza âge moko na yo mokomona mama azokatela mama diaconesse réponse sec okomona protocole azorépondre mama diaconesse réponse sec maman pasteur ozorépondre mama pasteur ou bien papa pasteur réponse sec tolingi biloko wana te pasteur azobanga koloba na mama mpona nini parce que mama na umeli na église eloko wana eza malamu te eza vraiment malamu te ezosala mabe makasi ezosala pena mabe oyo nayeli yango première fois deuxième fois eza na oya nango sikoyo boye te eza vraiment mabe hypocrite eza makasi na kati ya l'église hypocrite eza makasi na kati ya l'église na biso baafricain eza vraiment makasi eza mpenza ya makasi papa so soko ozondimela wana tena ozobiso pena ya vrai okomona mama pase azokatela mama diaconesse baréponse ya mabe omona toso atundaki kamo eloko moko ya bien yoka réponse akomama ye okanisa piano okomona protocole atundaki mama mo eloko moko boye okomona yoka réponse okomona ntango mosusu eloko moko surtout bagene soki oyo bazalaka na bango banzunzu wana bazalaka ziki soki mama pasi aza zuwa makasi yoka baréponse akopesa mama nani akopesa protocole wana akopesa réponse ya mabe mpenza nazozo mpe réponse ya mabe oyo apena komoninga pena kota keiko ebebisile meme journée mais aza na chote monaka mobali mpe azobenga mama ye okoki koleka boke kosala service moko boye mama ye okoleka bokosala service moko boye na ndako nde oza na mama oza mobali ya pasteur na ndako boza mwasi na mobali mais soki oye na église fozala mama ya bana nyonso fozala mama ya basi fozala mama peka bazo pena mama pasi fozala na place no pena kibo mama parce que bazopesa respect bazopesa pena respect eza te omaki mama diaconesse oyo aleki ona na âge eza to respecte parce que mpo ndenge afukamelaka yo mpo ndenge alobaka na yo okomisa lokola mwana moko ya mokie otindaka na kimpolitesse olobaka nde na kimpolitesse c'est faux et c'est faux mpenza il faut vraiment beaucoup de respect bamama pasteur boyeba langage nini okobimisa fo boyeba langage nini okobimisa na mama diaconesse fo boyeba langage nini okobimisa na mwasi azosala mosala protocole eza pasi banda moto atelemaki ayambelaka yo bato amkadrelaka yo eza pasi
eza na bato mosusu mwa pa yana abetise libaku na moninga kuta bebisi pe na prière ayoki yango bien te oyoka tuku ozofandisa nga bino yo remake yango to enga avana na nga te yo pesi mpo obongisa place nayebi te soki ezalaka ndeke bapase nde bato mosusu ye bakadake motu kingandi tie na kiti boye motu kingandi tie na kiti boye siko okomona moto yango aye yalinga ne kiti wana siko yo change ekiti moto akosibir yango protocole moto akosibir yango eza protocole eza mama paster te mpo mama paster okoyoka langage wana te mama paster okoyoka no réponse wana te eza kaka mama nani protocole moto akoyoka ngo protocole moto akoyoka ngo yango moni la ligne la japonaise kandi afandi bide yango azoboya mama papa mama paster benda mwasi no matoi benda mama diaconese matoi mama diaconese sisi na pa mama paster na ye na siko epa mama diaconese tango owumeli na paster faut koyeba façon nini ya koyambela bato endako wana eza lokola ndako na yo teke ndenge osokola okadre cuisine okadre eza preka lokola ndako na yo mais faut oyeba façon nini ya omemela yango po bato nyonso oyo bazoya na kati eglize na oyebi bango te bato nyonso bazoyaka kuna baza bana na yo te po oyeba nodike bango selo nde yo ozokomanie paster te il faut oyeba façon nini ya kokumbela bango po bango mpe barespecte yo bamama diaconese ebele bapupolaka bango na libanda mpo ya nini manière eza te façon na yo ya kolobela eza ya mabe façon na yo ya kolobela eza mabe eza te lokola toboyi na biso te parce que yo ozwa chance ya kosokola na jésus christ chaque jour chaque heure okutana na nzambe osupulaki lilambo olataka sultani ne chaque jour longoni ya merci respect mais siko fo luka oyeba koyamba fo oyeba façon nini na kosalaki bato bazoya mpa na nga eza na bato mosusu nano bayambi na bango yesu bien te eza na bato mosusu na koyeba façon nini parce aza ozoyamba ya bempoli ozoyamba ya bateti ozoyamba bandumba ozoyamba bato bamelaka diamba ozoyamba basula ozoyamba bato bayamba ya yesu masiya yo koyeba te mais omona ta akanga na ye ka munoko akanga na ye munoko ndoko yo eza na liboso kuna ezalaki jour na yo fo oyeba façon koloba na ye fo oyeba façon mateya na yo mateya mosusu ekoma lokola ya bajeton mateya mona ova moto aprefe kutuvona vana nanga mposo nana oteya o moto aoteya kinga nde o mama kishishi o papa kishishi abiye na okeye nanga te na okeye te po vomi kuna atia miziki aprefere kuta atia miziki ani na ndako ayoka ata miziki na ye abina na ye asala adoro nzambe na ye na kimia ke akende eglize mama pase asongisongi mama diaconese songisongi etumba na eglize mundima alatelamba oyo dimanche akangi yango na cerveau na ye alataki yango dimanche akangi yango na cerveau na ye eboso aza nekana nana wana ubi asali nana mbongo mpe tiki achange luki na ye ndenge ali parce aza na makambo soki ezotungisa yo ali yo komona ko akojuge ko obanda otala motu bana na sapatu ti na motu obanda otala motu bana na songa likolo ti na suki yango kati ya suki te yango amonaka bana na ye te ya yo nini yo etali yo na eloko te yo zwa bandi na yo tika moto aya na eglize ezalaka na teke fo moto aya kaka chaque jour moko moto akoza pe lipapa nake na nga priere nabeti mpe mwaka mwa liputa na nga moko mwa jupe kala sitaka na bima papa nake komisa tata nzambe mais place yo oza soki omoni okobanda otala moto na makolo ti na suki ederangeaka eza mabe moto siko akomi komitia eloko wana na kati ya motema na ye ekoma siko mpaka eglize akomi mama lipapa nalataki yango dimanche nakaka yango su lelo elamba nalataki yango sikoyo dimanche parce que yo nde moto ozosala eloko etufa bato nyonso oyo bozala na bango kuna na chorale bokoma kotia sere wana mal à l'aise bokoma kotia frère wana mal à l'aise c'est faux eza mabe eza vraiment mabe bandeko na biso bochange nano bamama diaconese bamama paster oyo ake impolitesse bochange mpenza bino moto bopusaka bato komona jeune fille moko avaya na koko nazaka tete mpoli ale komona mokonso osenga ye aide aboyi na ye ekomi komwana nazaka na male aza modi o aza molimo mabe o namonaki clair te nzoka so osenga ye aide moko baboyene parce que amona karate no eza malamu te amonaki karate no eza mabe yango mona boya ya baservice na yo alozi obambi ye mamoko tan mwana naza mabe mwana naza boye ntango mosusu aza milimo mabe ale mobali ntango amona bongo atie mwana bato mal à l'aise bapriere bagene nyonso
o un jour kutu pe mwana libakala ka o kutazala na kindoki o kutazala na kutu boy ale bobomi vi ya mwana mwasi ya bato to bobomi vi ya mwana mobali ya bato eza mabe bamama pasteur bamama pasteur bamama diaconese protocole boyeba nani façon na bino esaleli na bino na ngomba boyeba vraiment façon na bino ya esaleli na mangomba boyeba vraiment façon na bino esaleli boobeta mabe boobeta mpenza mabe soki mpena bozwaka mpena temps mpena te moto aloba na bino la ligne la japonaise ayebisi bino eza mabe nayebi ke soki bofinga ngai ye to bokoloba nini to soki bosala nini nayebi te mais essentiel nga na bimisi o bino mo bolobaka koya voix du peuple voix de Dieu yango wana ne yango wana nalobi donc oyo etikali wana bochange franchement bochange mpena bozobeta mabe na baeglise bozobeta mabe pasteur mwa toso pasteur abetani mwa kara mais mama diaconese abetisa yango kara te likambo ekoleka mpe leki mwa abimisa ngo na libanda ekomi koderange moto pasteur mama pasteur abeta libako abeta yango kara te protocole abetisa yango kara te il faut soka lisolo ngo fa luka kaka yeba nini elekaki na réunion nini c'est faux c'est faux c'est faux c'est faux eza vraiment mabe eloko wana mpenza eza mabe aza na matoya koyoka ayoka eza nango kate fona ke nayebisa bino ke verse napesa bino verse ya bible ke elobi boye na verse boye elobi boye non oyo tooloba parceke biso toyaka wana mpona kozwa oyo bino boobimisa minoko na biso po eza na bato mosusu ayebi nde na bible bien te ayebi nde kutu ndenge obanda ya bible te mais ntango aye deja eglize alongo deja na ndako aya kuna seka aye koluka lobiko seka aye vraimen mpona koluka lobiko mais eza te aya wana mpona mabaku aya wana mpona zwa shok aya wana mpona aya kozwa eloko moka mabe oyo ekobebisa vi na ye bana ne baza na suki ebele ya yo nini bana ne balata salite ya yo nini mais kaka façon nini ya kolekela mpo teyelango bato lukaka moye moko ya bien eza te yo nde ojuge bango yango kutu ekomi lo lokola yo nde mama propriétaire ya solo naleki na nga wana nasololi oyo nakoki kosolola tolongwe tokoti siko na kota bambongo oyo bato baeglize oyo bazosenga bambongo pambapamba kaka na eglize wana kaka moko tolongwe akutu na poto kutu nakoloba na poto moko bambongo moko emonana nango na race na afriki ne nayebi te ata baoloba pasi mais bambongo ezomonana facilité bambongo ezomonana parce que batekaka mais ana poto bato batekaka te na eglize moko yoka ndenge bazosenga bambongo ebele bandeko eza na ndenge mabe te baeglize ebele bakaba mbongo te ebele basutu baeglize so bareve bakaba mbongo te ke mondima azangi tike basaleli ntinzangi nga depuis na wita afrika ntango na ya nakutana na chance nakoloba vraiment vérité bandeko na mpena longonia basalelanga mpena nga ntinzangi basombelanga mpenza tike na vupetali nabosanaka eloko wana te nayeba asusu nzela eglize yango te mais eloko na oloba so bandeko wana bamona elongi nanga bakoreconnaitre elongi nanga likambo na olo beza ya solo basombelanga mpenza tike a lepoke tike yango ezalaka so ba 27 euro so ba 37 ba 31 so ba 32 tuka nayebi so te mais naza reconnaissant nayebi na eglize mo nakota na vupetali kala basombelanga mpena tike mpona zwa moya kokende ya eglize ya napesi bino nyonso kutu bambote mpona bozana nde bapuma me naza na motema na nga okomona baeglise mosu oke mpena po bapesa ata 2 euro kutu te mpona osomba yango eloko te ata 10 euro apamba oyo mais yoka nivo nde basengelaka bambongo mbongo akesi dimi moto azobala mbongo matanga mbongo akesi soki ya nini sikoyo bambongo oyo bamabonza oyo batiaka rene bamama rene bapapa soki nini soki ekendaka wapi soki ekomi jour ya matanga bokomi koluka bato babimisa soki ekomi jour ya fete ekomi bato babimisa mbongo ya barene bamama ya bapapa batata soki nini boluka babimisa oyo kuna mpe susu mwa nerere osali babimisa oyo mwa nini mwa sukali ezengi mwa papier toilette boluka babimisa nyonso wana okomona na eglize tala bato baza bato ebele batiaka mabonza basalaka nyonso tu bapesaka biloko wana nyonso tu
na olobela na ndenge mabete bolimbisa pena bapapa se bolimbisa eloko onga na obimbisa onga na omona na misu na ngai onga na bimisi na lobango na pamema bakeke l'église onga na leki na bakeke l'église onga na leki en tout cas pena bolimbisi pena surtout olobela ko parce que ebele ezo déranger mais ba la façon ko bimisa ngoti ezo déranger mais ba la façon ni te to ko bimisa leloko oyo tokoloba ndenge nini tokosala ndenge nini tosala ndenge nini minga na nsu na nga otasi na lobi pena vérité bandeko na biso bapapa paster bandimi mosusu bazoyimayima libanda tozoyimayima mpenza eglise ndima mbongo kaka bongo baoloba kaka bongo toye na mboka leta azofuta motu nyonso tu biso tu toyebi ke balosusu babwaka katholike mosusu babwaka bamisilima misusu babwaka soki ndenge nde basengasenga kaka nde makambo wana ezalaka mais toyebi ke leta akataka deja bambongo deja ya badimi banini oyo babwaka katholike baoyo misusu wana nde nayebi te wana nde vraimen nayebi te mais eza nango problème te balobi ke bakende ndako ya nzambe maboko pamba te fo kende na mwa quelque chose na maboko mpona mabunda mpe fo kosomba boye fo kosala boye fo kozongisa boye mais eleka te bokende wana na ndenge propre s'il te plaît nalobeli wana na ndenge mabe te na kritike mpe motu te na fingi mpe motu te nalobi nanga mpe na ndenge bokende wana na ndenge propre ntango ndeko ozolinga osala eloko na yo ntango ozolinga ofongolisa obi eglize obi ntango ozolinga ofongolisa salon na yo fo yebaka babiloko nango na nsima babengango nini na kosplikango eloko nyonso eza na ebandeli mpe eza na suka nango eza mpe bamabaku nango mpe ezali okomona ntango soki bozala mine ebele te na eglize sikoyo exemple nango opesaka ntango soki bokozala 10 ntango mosusu 20 ntango mosusu mpe 30 sikoyo bofutelaka sali 800 euro sikoyo papa sa yo mo ofutela ndako yo moza na motuka yo mosalaka boye sikoyo mbongo ofuta sali ozwa wapi ntango ozolinga ofungolesa eglize vomozwa nano ta ozonano ta na yo kangisi na bamakambo na yo bundi nano sasi na okoyi kosala nano mbote na suki na nga oyo aza na mato ya koyoka ayoka balobi ke baloba eloko oyo mingi bingo bakubutu bobenga yango ke mokonzi ya mboka aliaka nyama litoi moko te nga na lobi eza mpe na bandeko mosusu mpe bakoya mpe bakoloba eske eza mabe ederangeaka to ederangeaka te eloko oyo mbala nsima na koya na bato oyo tokosala na bango video tolobela yango eloko wana ezoderange na baeglise ke impolitesse na likambo ya mbongo na baeglise na biso baafricain likambo ya mbongo na ke impolitesse ezosikle makasi ezotambola makasi na eglise ezotambola mpena makasi tobongisa tolingaka biso nyonso tu toyeba un jour tokende na bokonzi tokende na lola pa nzambe pa papa nzambe tolingaka biso si tokota kuna na lola toboyi tozana mposa un jour tomona bokonzi ya likolo motu moko te azalaka na mposa ke un jour akende na lifelo motu te biso nyonso toza nango mposa me bandeko na biso bapapa na biso boswana yango na mokie na suki na nga oyo aza na mato ya koyoka ayoki napesi bapapa nyonso tumbo te napesi bayaya nyonso tumbo te baoyo balingana nga mpe na baoyo balingana na bango nga te nga mpe nalingana na nga kaka bino bagros bizu bambote ebele na famille mobimba napesi bino bambote